bano bazuta na Congo wana baza ba missionnaire na makasi yo mama za pembeni soko lobine mama tika koloba na ngai tozaki mboka ya bana na bana koloba na ngai loko wana tenga na tika mama na ngai na Congo mo yo contrôler vie na ngai ezati ko kota na vie na ngai ko balingi via ngita balingi mabala te bangwana bao bazomema biloka mibali bazokende pona babakisa bangita na bango bazar ba film sutanga monika moi TV4 il suffit ka mona plage manamir donc abetela on da kalki ana ko yata moi 5 mois mo boye après na bomi na kena na memi TV na kena ngo wala ndeza bien na biso ngambo ya Congo kuna donc ba koma la missionnaire ba koma nyoko la mibali lelo lingi mobali oyena ndako na omoni moi plasma moi eloko muka ya valeur na ndako moi nini boye okomolingile babulu po sala ka mission na yo donc eza ma piste ça fleur toujours vivre lelo en tout cas ya passe bande na biso basi surtout ba botaka ngambo kuna ba meko moko bongwana ko changer moi bizaleli baza missionnaire mibali pe baza ba missionnaire po mibali lelo bakoma olia pe basi missionnaire titiki yo moko yenzela ya passe okota na ngola tango komi okota ndako mobali wana okomoluka makambo tanga mbona su Andre kuna zana mbonga talimbo aya komoluka makambo akimi a kota libala kuna aizu télévision bloka mo mbala kena eza passe mina bana lelo mais biso tango biso bongo te. Mesdames et messieurs, chers fidèles internautes de l'émission Jeunesse Yakilelo, c'est toujours moi votre humble présentatrice en couleur, fidèle profil. Na lingabilo yatina, na lingabilo natina, partout là où vous allez, partout dans le monde, depuis Kabinda Kunene, la pesibino ba ici à trop bisika bozali, nena ibisa bino kala prometa bino Jeunesse Yakilelo to ko tatina ba bala, to remettre ma porte soignante entre nous le jeune, to solo la maramboye kende nini. Titre émission la biso lelo eza ba fille oyo baza ba missionnaire, ba fille ba na Luanda ngapona ba mission. Pourquoi ba fille na Luanda ba mabala au côté jeune à votre parlé na moi 3 mois incompréhension bu aussi biloko tout OK nango lelo to solo na biso na ba jeune fille to solo na to beta na musique côté wana hein et ça la bien on a ba ki non to keno na ndenga ngo ba veni na ndenga bala to tambo to beta ba porte na ba jeune là directement na me ko pesa mbote pour mbote ça la bien na bo selon mon cœur bo si ya Luzolo Pro TV chaleur la dit Luzolo monter mes maman Tina Luzolo na étage de la personne bambote belé et pourquoi pas l'homme de grand corps na personne bambote belé Alpha Ngo ba mokonja Ilia bambote belé biskozali CG Guilin na personne bambote et belé Docteur Mi je te salue les dans la avenue na yo na personne bambote et belé biskozali na déjà moment ko tala ngate pour yo moko za libanga yo moko pe okosolo la tokela on a sima machine et pas que ça ki bango bongo to soano na batu check. Merci de continuer toujours boulot. Boa tarde maman, bonjour on a Congo. Bonjour boa tarde. Comment nani? Comment na maman Hortense? Maman Hortense, moi c'était moi les solo par rapport il y a ba jeune ya lelo. Tout le monde a ba jeune fille Angola ba obalati. Tu sais pourquoi? Mais mi ba jeune fille so ba bal Angola. Mabala na bango zo umelate 3 mois 4 mois 6 mois kaka on est à le roi contrat de futa banda ko 6 mois mabala pe comme ka bongo au moins jeune fille so monika jeune garçon na mo plage manaye TV na plage moi kit moni aye bolingo libala to ba komanda kumoko kaka ye moka jeune fille akrele mo na mobali ba problème mo na ba kabwani ce qui ba okabwana eloko liboso ba fille ba mimaka kit TV biloko tu yanda kwa kenango pona opinion ezani pour ba jeune fille bon. Pour nanga eza ça dépend hein et ça dépend pour tozo mona pe basi mususu ba congolais mususu ba uta Congo baya ana mibali na bango baya et le côté ba bandi via 0 mais lelo o baza bien ba vena mabala na bango mais ba o balingi via ngita balingi mabala te bangwana ba o bazo mema biloka mibali bazo kende pona ba kisa bangita na bango ba koma ba vina bango mais ça dépend basi ni sa Congo ba ndenge moko te. N'est-ce pas mobala? Ngana marié. Uta mba no Congo? Na uta mba na Congo, na ba na 6, 3 filles, 3 garçons. Combien de ans en mariage? Ngana mba na to umeli ponga mwana nga liboso déjà ana 28 ans. Ana 28 ans. Mbali na to za na to banani na ba pasi. Lelo onza ba sunga muke to uta Congo to na Angola. To na Angola na baksi de bana. Kuna bota 4 ana baksi de bana. Mais to za na eti lelo. To za na
conseil nini opesa mpona bajeune fille ya bongo oyo balingi na bango ngita balingi na bango libala te ye amona soki abali aosala mal à l'aise donc il faut ezane libre se sentir à l'aise mais azobosanaki age mpe ezokende conseil nini opesa bajare bafille ya bongo yaya conseil na opesa bango lelo oyo na moment oyo tooloba boye lelo oyo na moment oyo tooloba boye baoyo bazalaka bajeune fille na minute oyo baza so bajeune fille te bakomba mama bashoprite bacancer ebeti bango oya solo ti lelo bakoma oluka mibali bavanda basala foyer trop tard ozomona ne baza bongo bamiyebi na retard mais conseil na opesa bango en tout cas batika loyenge batika vie eza nango na ntina te ozomona baza na mibali na bango basa bafoye na bango babota bana na bango lelo otomona basa ebele banuni mwana te libala te sikoyo ozomaka vie na loyenge na bato ya bongo mpe namona 45 ans mwana te libala te 45 ans bientôt monopause intan sikoyo oloba nini ntango omona baninga na bana na bango yo sikoyo jalousie ekoti nana tindaka obota te mpo olandaka vie ya loyenge yango lelo ozomonake bakomo adopte bana bakomo oyokela baninga bajaloux bakomo balesibienne ozo comprendre yango wana conseil na opesa bango bavanda kimia bavanda mibali na bango basala bafuaye mpo lobi baosima nzete bakoma na bakoko trop tard viezonga te mekendaka. Ok, merci maman. Yeah, merci. Ok, je n'ai pas vidéo quand toujours content toujours te bête non porte sur la caca na batne bazala caca colisensa. Maman de ndo soa no ka to poser no ka quelques questions caca. Boya busque boy. Tu vas mettre ça toto busque bino nanu et ça la biso bientôt sur la caca to yiboka moi quelques minutes. Problème te. Comment on a maman? Nadège Momoti, la femme du patron. Nadège Momoti, la femme du patron. Vous êtes marié? Te, naza marié te. Vous êtes copine yo? Si, nakozanga te na moi si. Ok, merci vraiment maman Nabiso Nadège. Les autres le belasi ba fille, ba sa ba missionnaire. A Uta Congo aya mission na kati Angola. Ali ko mona jeune garçon te, a bongisa mwanda kunaye, a provoquer libala ba komanda kumoko, tant ba komanda kumoko. Pas même coûte 6 mois, ou 6 mois, à Kangi Biloko Mbali, à Kémo Bala Tikali, sous vie à zéro. Opinion n'est pas ni pour la jarre à fille. N'est-ce pas Nangai? Bon, n'a évité son rôle bané pour le biming ba fille. Mais ils appellent à mi bal msusu, à côté d'un mois si balingani, ba kominda kumoko, ba komo vanda. Mais ba comportement à mi bali, y a on te ça qui ba fille mingo mona tango aye, tango bolingana bolingoza sika. Non mona qui est toza bien, to vivre qui toko to qui est bien. Mais tant to comme na katikati mbala ko mono loko étiquette. Biloko bonza basi msuba koka ko supporter te. Alo mona sani akangi biloko ne akena ye. A ok pe bongo te surtout soka tikaka ndaku na bango na ndenga mabe po za ba fe bele ba yangola batika ba ndaku na bango na ndemo abia te msu ya pekise na mobali wana ya yokita ke okota libala. Tango omona ke simbi te akobi maboko pamba te po pesi mbongo te obala ki ete. Azui ozaki na posa bimia kena e. C'est la derbe yoza na oza d'accord na ba fille. Bon moi ça bomi libala famille ma blo moi mbala ba. Te naza d'accord na ba obazo boma na ba raison moko boye na ba comportement mibali. Mais ba obazo ya na ba intérêt wana nde siko eza mabe. Vous comprenez? Pour exemple ba genre ba film sous tanga monika moi TV4 il suffit ka mona plage manamir. Donc abetela on da kalki ana roya ta moi 5 mois mo boye après na bomi na kena na memi TV na kena ngo wana ndeza bien te eza pe na mibali misuta nga vaina moi si na ndaku amoni ke esimbi sute ba okabwana ye mo atindi yo zwa nyonso ke na ngo ayiso zwa nyonso wana ozoke na ngo meso mbala lobi eloko te bokabwana nde moi mabe na moi sa mayele azwaka oya ye abimi akena e po nzambe papambola yo mais soko zwi ngo na ndenga nko wana nde ko mabe. Ok, merci Nadège Momoti, la femme du patron. Et bon, pour la fille Oyo, basara bango, ba fille qui lelo, tobe ga ba fille moya vitesse qui lelo. Donc ya tali bale yé en balati. Fois zalane ka lelo na baro lobi na boîte yo, pour ya za fille à vitesse qui lelo, ya linga se sentir à l'aise. Pour so ka bala mo ti ba kangi. Donc pour ça la l'aise. Faut abalate pour asala ba vie na ya qui lelo. Conseil ni moko pesa ba.
neti mpo na ngai baoyo baovivre bongo baosala mwa bongo mpo na kilelo yo omonaka lelo me lobi no otala yango te mpo mwasi nyonso sukasuka bongaka na ndaka libala okapa ngai na ano na mobali te me naa na motu oyo na vivre na ye nabimi mpa na biso te me nakosala bavi moko teke nakenda babar na baloyi mpo loyenge efutaka nango te lelo nakokende ambiance naoteka fasi naoteka elongi ocomprend lobi naozala na posa libala sikosor na ngai ezani ntango oteka déjà fasi donc moto ama fia na komeka te moto angita moto abwati azanga te boyeboyeboyeboye mais koma na age moko boye okomi na posa libala eya te mpo bayebi oza moto angita mpo mobali moto alinga mwasi mo aza loyenge makasi te loyenge efutaka te mpo na nga mpenza conseil na opesa bango batika bavi wana babwati okilelo kini bosko kilobi to oloba nini so yo tali ka kilelo bon kilobi no eza pasi po obebisa déjà réputation omatango akoma na 40 45 50 akomi lesbien si po otala oza suna mutu ozwa yo te oza susu na mutu moko te bo ako ozwa fiancé yo lobi bos aza lisu te po teka face agekei mobali ya olinga azwa mwasi mwa aza na 45 ans aboti te elongese kei atia na ndako se ekoma mbanzambe pour la logique boye ils pas propreté conseil na pesa bango bakiti esprit bata kilelo te ba mama na biso akala bavanda na mabala po batalaka bakilelo wana te omo batalaka bakilelo wana te le ba mama na biso ba na mabala baboti biso bavandi donc pour na ngai conseil na pesa bango bakiti esprit mingi moins de la prière ezala moi bien voilà d'être na ba semaine oui que l'église na biso tozala na prière 2 fois par semaine osani okeno bonga mino na semaine ngo soki lundi okeno prière ozongi ndako ekufa echanger opete ekolongola pe kiyo te kutu nzambe ndako pambola yo loba peso libala moko a bien ovandi na mobali na yo sali foyer na yo po soki oza de ana ngita ngaki lelo sikoso lo boboti bana no pesa bon conseil ni voilà opté ya bango nini po eza bana mistormo amona lelo tango mama po eza ba film so baboti na 18 ans miso baboti na ba 15 ans bana déjà bakoli ko mama tango ozaka na vie ya kilelo ya kingita mwana na yo siko aza de na 18 ans oteni tango lobani tala na biso mama yo moko tokenda bar mwana ozongisela o donc bana balanda o biso pe ba parents to salara so na olakisa mwana nga mona okenda prière mwana pa oluka ke nzela église mais soki na ovana na ndaku na zeli poko na bongami na kengita lobi mwana nga pa olandango donc pour la non te c'est que ngande fona bongisa kilelo na nga po lobi ya bana na ngana ya nga moko ezala bien. Ok, merci maman na biso na Nadège Momoti biso tiki yo na moi tante Joaki yo ni na ba ka ba fille bino mo bozu déjà par na bino et pas Nadège Momoti. Merci nzamba pambola. Merci. Botadi papa. Botasi. Kombo nani? Kombo na nga Gilit Mabilo. Gilit Mabilo tela pena ba otalo siko pour bana posa pena ba yo kayo. Gilit Mabilo tozo poser ka moi quelques questions, tozo otembelete pour to moni que to kuchole o samusala to bete le porte ya bibiso merci vraiment. Pour na ba fille aller le pour te dire que bino ba jeune gars obala oza mo sanda. Non. Non, Gilit obalate to mona ba jeune fille ali ya mikolo to be ba missionnaire. Auta ko ya neka mission a koti libala pa Gilit le mois 6 mois a jubilo ono senda kwa Gilit akenango. Akesu kuna kutansu na papi a jubilo ko mbala papi akenango yebilo ko natinda akala Congo. Hein? Siko pona ba jara ba fille ya bongo neti o Gilit ne oza boyo luka vinao na pasi po mbongo eza pasi neti na ngola na biso ya lelo mbongo eza pasi ozi fille moko bo sepeli na ye obali ye po na fiti po na venir ye lobi lobi aziba biloko anda kwa créer le compréhension bo mili balake po no ba jara ba fille bongo pino les amis. Bon, ya liboso na loba les bien malaki ne profite jamais. Donc pour na ngai ba o ba sala ba makambo wana eza vraiment passé. Eza passé et il faut profiter parce que toujours vivre aux en a pour s'appeler lobby au sala foyer na yo ya donc ba aventure wana sisuka wapi donc pour un conseil gratuit et oyo za na ngo profiter na genre nini ya mwasi oyo linga ko bala bon éducation de base premièrement à la chrétienne c'est tout ouais vous avez le bamso ba ça na pesi mbote na ba connaissance na nganyonso na Nadège moi c'est pembe na ya
La Pessimbo est dans la famille Mabilo, famille Lozito. Donc, je vous aime beaucoup. Ok, merci. Hein. Ok, nous avons quand on continue toujours au tambola, tout solo, nous avons ba jeune qui est là, na moni ya na ngamba la vandawa, tout tout na opinion ya botard. Botard maman. Comment nani papa? Comment nanga José Poba? Ouais, papa na biso José, tout ça quand na moi ba question ka ya mukuse ka to tout na yo, pona ba fille lelo to benga ba ba missionnaire. Donc ba fille lelo ba lingi ko mona binote, obongisa mwanda, obongisa ndaku na yo, ya ko linga ye pa ya tango ya akota libala. Ah, krelo bolingo mo kitoko. Tango sko ya akota libala, pa krelo su ba problème. Ka po memara ba biloko no ndaku. Alongwe pa na yo akeko luka susu ya André. Ah, ça la quand même chose wana. To be ba missionnaire, pona opinion no ezani pona ba jara ba fille ya bongo. Ba fille en tout cas, les qui n'ont pas eu ça passe. Fléau to comment vivre surtout na Luanda. Surtout na Luanda mingi bande kuna biso ya ngambo ya Congo kuna. Donc ba comme la missionnaire ba comme nyoko la mibali. Lelo lingi mobali yena ndako na omoni moi plasma moi loko muka ya valeur na ndako moi nini boye. Okumo lingile ba bulu pour sala ba mission na yo. Donc ça m'a pissé ça fléau to vivre lelo en tout cas il y a passe. Bande na biso basi surtout ba botoka ngambo kuna ba meko moko bongwana ko changer moi bizaleli linga mobali na motema moko ko linga na bentere tere belé te do so kuti le côté na ndaku o lukile ba rubrique après so kuti biloko belé o salut abime to meme biloko c'est pas bon de tout monde ngo mingi sa biso pasi donc yango na zaki na ngo ko loba en tout cas ça passe domba to pesa conseil na bande ko na biso awa batango to benga ba shungu to zo mona ngote tout le monde a ngombe ko za ngombe me bande ko biso sana bizaleli wana mingi me komika ko ba memenga télévision boy ba memenga biloko boy pona nini yaki maona kuti ndako leo zete na lali kutukana karo mais ça passe ngana moni na yebi kamera na aka asaka na avenue ko elandi awa ake musala siki pomine zekena na atoko zo mbana ba mapasa amemi biloko nyonso ba lokutaka tapi ya pamba tilala kana tapi tout ça boza na ngambu akenda mobala tikala ka boye donc moya sala musala bien exacte moral eza bien te donc ya passe o asana motema te pe moni pa azuba attention lobi trop thrombose enseigne au pesa pona bandeko na biso ya basi wana en tout cas ba changer ba c'est l'effort ba changer tango lingi mobali lingi na motema moko ko ele ba makalicité ya misese lobi o to ko sala passe to ko meme biloko eza bien te mobali soko lingi ye zobi liambongo na ye mais soko lingi ete ko sabi ko luka te pa makambeze belé ba contre tour ezalaka ba retour ezalaka et bon pona ba fille o ba lingi ko bala te ya mona libala neti kaka libala eza kaka ba fille ki vitesse ki lelo ya ko bala te po libala eza kaka pona ye vi na ye pour se sentir à l'aise ko bala te pour que ndane baba a changer ne mibali mazo ba te ke ta ezo ken age peso poussana conseil ko pesa ba fille. En tout cas, ils ont le conscience. Maman na biso papa biso tanga ba ko ba zalaka na ba vivaka ba vito mona makambo te. Mais lolo c'est le conscience. Vie wana za bien te. Le âge peso kende, le blebe comme boy, ba maladie pe comme belé, le blebe ko na mutambo zu malade okei. Donc batikala musika ko to ko o ngai boy ngana yebi na ko betamoli solo moko entre parenthèses na mwanda na uti Kishasa na komi na mwanda. Mama moko mwana ne asalaka kindumba awa kindumba na bato mama yebi te mama mona ka ba $1000 ba $500 ti oju mususu mwana nazobela onini ono fo yamba ye na soyo abima na mwanda na biso ngana zalaki présent na uti boma na komi na mwanda mama na tusakine bisi moko ti amoni mwana ne bakitisa mutu ka telemi aleli mwana konda comme na niveau moko so na masi orke mbongo yo tinda biso sala kono mama makamuno donc omoni pena mutu azana sida donc mama na lela to yoki mama to sa ko boni pona nini kozanga maîtrise kozanga kimia mtesala ka ndengo na linga ka lelo te eza vi moko mabe linga mobali na bovanda bomanda na pasti boko kende ti place ko sukela yango nde vi ya malamu oya gauche droite to mona na ba kongo chic oya subelanga elamba wasombelanga futilanga ndako on mingi mito mona biloko na basi lelo tuto ana Luanda bandeko na biso osazwi ndako na ye omona ka ye na mwana na ye kaka osomona mobali azate poni na sala ka ba vie na ye wana muta contrôler ye azate donc eza passe mingi mama tarde ndenga ngola ne toloba ka botard na Congo bonjour mama na biso kombo nani na ba mayebi ote ba Orlando
Comment on a maman Soleil Bokwala. Maman Soleil Bokwala, l'artiste star na biso ya mboka Congo yeyo. Obino so boyebi. Maman biso Soleil na ndenge ba koma obenga lelo ba fille. O ba uta na ngambo na biso ya Congo ba koma obenga ba missionnaire. Donc ba fille mo ba ozala so ba ye na ndenge ya Angola. Ba kota mabala moko ya mission. So côté jeune garçon na mo biloko na ye kitoko ya ba prix moko élevé. Ale bolingo ba pas créer l'incompréhension akangi biloko na kei opinion ne kozala nini par rapport à genre ba fille ya bongo lelo ba koma benga biso ba missionnaire. Bon premièrement pour nanga na éviter na bolingo so bolingani mwasi na mobali bokomi d'abord mutu moko so bokomi déjà sika moko bo vai non 6 mois comme libala solo eza ya jeté pour ba para ba yebi mama ayebi ke moi nanga avant de sika pa mutu intel moi nanga avant de sika mutu te mais lelo to ba missionnaire pour basi baza ba missionnaire mibali pe baza ba missionnaire pour mibali lelo ba koma olia pe basi mitu oh bon yebi ngote mibali belé ba koma olia pe basi mitu. Si on comprend que moi, si mon boisin a bon élève, soit t'es canet, si soleil, t'es canet, cabine, qui colle, on l'a approché. Tant on l'a approché, on soit comprend que quoi, on a gagné si les alliés. Alors ça, tout pas y qui colle, bon, ya, deux oignons comment ça rater. Alors ça, toi, y va au pays. Au moins, à bisi passeport, on a qui mi pas qui, yo surtout qui. Biso pe basi, hein? Donc basi missionnaire, peut être singa roba ngana missionnaire, tenga na pe amboko na oluka. Nzamba sunga pe singa pe libala na bali, eza bon. Mais basi belé pe ba missionnaire oluka na été. Donc fille à la mugine na tongo azeba pese lipa azeba sombele mai donc en ta position mobile ndenga zaeli ninga mona ka pala mbali ndeva na abikete opena kete na ko selem sous zemi mazana eza zemite abengele la police problème pas bote compression mais mi biloko kena on nga vraiment na ba fille bongo eza kitoko te muna vita ngoye mboko yo koluka zana makanisi na yo koluka mboka tata te mama te oyo koluka na mboko ifo luka kolinga to tsaka miso na poche mninga luka pe na poche na yo eza malamu mingi mais na ke missionnaire ya ke moni muninga na ba bien na moko boza na ibeka ko iba vraiment eza kitoko te eza ba fio ba lingi na ba mamba obala te ba lingi kangi ta ba bili bala eza kaka baza bazoba libala moi c'est bon kana ndako libala moi soit moi si vraiment asengé moi ça toujours ngala ndeni ataka ndeni na otakata ndeni so na moi ça bate na ndumbe moi moko 10 ans linganga moi 8 ans te ma pe tienga pe Angela, pas respecter na ngati. Mais soit moi que ben avant d'appeler un mec mo bazonga responsable na va na parler na ye mutolinga sakanya ngati. Donc pour nga on peut ça conseil na ba fille o balingi pe do ba bien bemba libala baza bazoba. Baby valeur à libala te. Moi si valeur ni na ndako libala. Ya na nga Esther, am kolo déjà mais lelo ba la pasteur. Ako ma maman pasteur. Ya na internet ako ma maman pasteur ya na nga mimi meta moi ça mbinga moi ça bali lelo donc au moins ke pesa ba azape na ngola na mboka musute na kati ya Luanda ezati ke ba ba kana poto ba na ngola pe ba se belé to za to balaka ba se belé ba balaka ba se o ba pesa pe respect na tinga pe na pesa ndoto na respect nga vraiment soleil na bon na pesa na mi pesa respect na fimo te na ke na de gauche do te na vanda pe stika moko pour na yebi ke lobby na nga na yebi to ta no lelo ndeto za kikoko na biso to éviter ba maman biso za bota biso tito koma boy to bi o baleka pe na bandaka mabala te mais ce qu'on lelo biso to so ba conseil sa vite ba fi ba koma le bemba libala ana mobali mibali akota mbali moko na ndako na mbali 4 libanda na ete so ba lukani nga na ebite pour na fi so ba lukani pour na nga vraiment conseil gratuit na pesa na ba fi abongo en vraiment ba lukelo na nzambe pour na samo to vivre sans nzambe to so ba to kufa sans nzambe to ba to kufa sans jamais toi battu to ba kana ko tambola ko banga nzambe ezama pambola bon on a souhaité na ba bande ko na so ba libanda na deje bokwala motema pitu mbaku héritier katako motema tete bokwala na peso bambote belé nono bokwala na peso bambote belé Naomi bokwala Rosette bokwala Aidor my love na peso bokwala les grands journalistes en Afrique du Sud il y a vraiment dans ce pays mankas kokuta na biso OK na ebisa bino ka to continue toujours ko solo là to sina ba na biso ba meka un peu ko pesa biso na conseil opinion na bango c'est là ba jeune fille qui le inviter ça qui lelo a to na maman na biso maman botarde yake mbote kombo nani maman na ba o ba biote na kombo na maman Joséphine Makwika
Maman Kwika, toza na mwa badeba mo tozosala entre biso de bazobenga bajeune fille na biso bazouta Congo missionnaire de bango bazala nde baya ana mboka oyo alingi komona jeune garçon na mwa ndako ne ya bien te omona provoquer akoti libala ye moso créer su problème pose wa biloko akima nango lisusu na Congo pona yo etake mama na biso na ba mama obino bobali boume na mabala bobeti bane ebele na mabala pona opinion ne kozani. La opinion ezali natalaka mwasi ya Franco Aloba Pauline Masuba Aloba lobi bana lelo eza différent na biso ba mama lelo bana bazouta Congo bazoya bakusa biso soni makasi akoya awa mobali ya bali ete akuti mobali mwa congélateur na ye akuti plasme na ye akoprovoquer kota libala babali yote ba parents no bazuya ta eloko moko te na Congo mais futi tiki ya yo moko ye nzela ya pasi okota na ngola tango komi okota ndaka mobali wana okomoluka makambo tanga mona su Andre kuna zana mbonga talimbo aya komoluka makambo akimi awa kota libala kuna aizu télévision bloka mwa mbala kena ngeza pasi mina bana lelo mais biso tango na biso bongo te biso tango na biso ata mobali azana eloko te na muke wana bokovanda na mobali mwasi aza nango ndambo mbala ndambo sangisi mais lelo en tout cas ça passe mpona bana lelo kindumba nde ya kindumba bakoya awa bakomita laba mikusa awa biso ntango na biso tola tokofinika mwa elamba babibilama mokusa eza kilelo te wana kilelo te wana eza kindumba kindoki wana eza kindoki lelo wapi ntango mama katoko olata olata pantalon plastique olati pantalon che eloko no tuna semina ko chabo kilelo ne mutaka no zona ngana yange to mukilelo simba te mapa baza bana mabe bana wana monde baby nzamba sala grâce na bana wana nzambe ne bozo yokanga bana bo changer mama bo changer bo malade ekomi ebele na mboka oyo Luanda se baby na opele yake Luanda kalbe Luanda leo se baby mais bino bozo kende kota lela sana batie akena kwa azili puta alati mukuse akeka na mbadi basisi wana pesa 5000 kwanza 2000 kwanza iza malamu te za mabe makasi ngi ko bala te babili bale za kaka te fo bobala il faut babala mwana mwasi abongi na ndako mobali mama ozi osepesi ba parents na yo biso za kitango ya kala ozomona penza mwana mwasi po bakuta basangana mobali simba nanu te ki fiancé kozaka azoya comme ki fiancé kozonga bo okeke otika mobali na kwente mais bango kutu okotika na kwente si akendaki kala tango zobele ko komata si akomaki na coin si saki makambo ya ndako lokombe sa eloko te loble muna ki mama olpeki sa ko yoka te bana bakomi tozoye bate soki to sa neni ba prier to sa le préparer bana ba passer balembi ko ba prier tozoye bate lelo bana lelo kindumbe liki o ya kindumbe na mone komi ko loka kindumba ya lelo komi ko loka na kena kisasa papa na tali na molière mwana 13 ans a lobby abandi kindumba na 13 ans batuni ye na Gabriel katuni mwana ogwentaka mama papa tata mine na bi enga ta 5 tala mwana 13 so eza ndeni kindoki wesa kindoki ngazo muna eza supamba te fo ba passer ba bonde la bato ba bonde pona kindumba we ekomi ya koloka ta ata na sima soki na ilia kaka na zelo okomi na voiture na se voiture mbo malunga te lobi akomi ko bela akomi maladi sida ekomi na ba parents de bakomo souffrir ba mama bozana kisa bolinga te bana mbaya banzela ngola eza pasi kindume bani eza kana ngola te eza tina kisasa le komi partout tina kisasa tina ngola a kutu esika bagwada bato ba sentinelle ofutie ka sentinelle mbongo lukile kama esika sentinelle lalaka esili eza pasi ngapo na ngai en tout cas na otala mukili onde ekomi falenza mabomaka mukili to bandela mukili mususu pona ki marque ki ndume komi na bana mwana 13 ans mwana 13 ans azo gwenta tata ya 60 ans eza pergoso mabe makasi mwana ngai. Ok, merci maman na conseil nzamba pambola nzamba pa pambola mwana ngana musabu no sala mukolo sheno nzamba apesa ye ya mingi musalo ekende liboso nzamba pambola papa tozo puye yo biso mama to puye musala oyo na musala o bana no bazo sala awa nzamba pambola yo musala ekende liboso nasuki wana botadi mama na ngai Boa tarde. kombo nani mama Kombo na makumbu Paulina.
Maman Pauline, toujours sur la cap pour la jeunesse na biso qui le jeunesse na biso et baby pena makasi. Ba fi ba comme ba missionnaire lobi mona moi no ya mobali ayeli yo moi simona nda moi sengwa kimi suna biloko ndaku pona yo pena pona ba jeune fille ba comme ba missionnaire ba moya mission na banda kwa mabala. Mama tika. Bano bazuta na Congo wana bataba missionnaire na makasi. Yo mama za pembeni soko lobi ne mama tika ko lobana ngai. Tozaki mboka ya bana na bana. Koloba nanga eloko wana tenga la tika mama nanga na Congo mo yo contrôler vie nanga ezati ko kota na vie nanga ite mais makambazo ya kosala na Luanda wa yango ba mama bazo ka wana ngola ba bomaka batu na ngola ba poisson ka batu ba pesa batu ambaso bango ni ba yena mekambo wana nyonso po soki zaika pona bangolais nde lo wana nyonso ezati mais ba mama ndingi bana bazo na Congo bazo ya awa pardon mingi soki mwana ye meka ko conseiller ye mwana mobala wa ya kukuta so akuti na mo eloko na muke alingi ateka ngo soka teki yango bomili bala kimi mbanga kepa mbali mususu azubili kwa na teki azumboka tina poche na ke triki triki pa ko kendete le biso pa Antoine Kei akikumukuna lisusu asiel muki akepa ya Andre pona nini triki kaka ako kende suki nzela simanda ko bakende suki pe balabala ni bakende na iba nyoka ka triki na ibitu bakende ke wapi ba mususu kuna ana azul blanco soko teli bango mawatro utiki mbango zo leka pasi siko bana modeli wana babota mana mama na papa o bayaki ko yana mukili bakoyaki ko koya na yebiti bana bana basi balingi ko bala te balingi bakoma na bango ba lesbienne balobi mibali nde baza mibali ba eloko te bango pe baza na capacité oza mibali bana wana baza bana mabe po bazo corriger liboso na ba corriger nzambe asali yo mobali yo lingo ko ba mwasi nzambe asali yo mwasi yo lingo ko ma mobali est-ce que lisumana nzambe pa bomaka abomaka batandenge wana tanga ko bomai mama na yuki sanga na Kongo kuna mwana ya kufi ote bangole babomi babomaka na bango batu te bangole bazana makambo wana te meto yeko kote ya bana na biso soki alingi ko bala abala soki alingi musala wana kala na Kongo kuna biso tozalaki batu bakenda barumbu pona ko so mukanda ki ndumba poisa la ndumba leta yeba ye mais lelo bango kaka na butu na simanda kuna wese yo mamusu mo yelo bana yezate biso toza awa soko lobi kaka aye mabe siko soki mwana no akufina ngola mama kokama te basalaka misala mabe même na portanga lupanga mutu na porta lupanga mutu yo mama lupanga soko lobi okobima kaka mabe okoswa mbasu pona ni lobaki na porta lupanga botele masusu ate ba pesio mbasu yango na siko pita komoko banga ta ke pa Andrea ta pa ke lukoki tozo tale kaka kende kaka pa lukoki suka lukoki komona soka zui kaka malade wana biso pita lobi azui mwa ndambu trikia simanda kwa kiango lisusu ta ke kanzela ka mama merci. Ok, merci. Conseil niveau moi zo pesa pona ba jeune fille wana lelo balingi ko bala te balingi vitesse kilelo moi conseil pona bango ba jeune fille ndena zo ba so wa yinga ba ko finga liboso ya mama nanga ya mama na ye mama wana iya zo ba mso ndengwa ye nani mena ko ba bino bana nanga bobota mana nsite ti bobima na ba mama po bombo nefu mwana libumu sala ko baka na mutu te na mama ko to bana ko bana yete mama sali to abimisio libanda akoliso komi na agent po yo sunga ye obania ko sala misala yo ko sala te yangwana mate yo soko yo ki yango soko sala misala wana bima kita mokelu ke église oluki Antoine be lukoki bovandi malembe soki bakene kosuka ti wa soka lingi lisusu te wana nde ko changer mobali mususu mais oya ko lobana tongo mususu na midi mususu na poka mususu boyebaka kama meza kunezo zela kayo. Ok, merci Nzama Pambolo. Ok, nena biso bino kaka to comme na biso vers la fin de cette émission na déjà moment ce que ça deux personnes au loba no loba qu'il faut pesa bambote nao ne bandeli to kata ki bambote nao mo bambote ça va bien. Nazopesa kaka mbote na ngai epai ya Patricia Nteka la patrona ma copine privée lipasa de moi nazopesa asi à la rose mi akikusa baninga na ngai nalingi bino mingi bambote beno apesa grande sœur na ngai Adonis Nzau na Paris bambote bele donc mingi alobeza te bino nyonso nalinga bino mingi. Voilà, merci beaucoup Adonis Nzau na kati ya Paris moi ça boirama bambote no ebele bisco zali. Merci na patience na bino ba jeune fille to bino mo uti kolanda jeune fille na jeune garçon ba to pesa opinion na bango na suka ba maman na biso ba conseiller biso. Tant moni place yo moni vidéo et tout yo kata vidéo na partager ngo et ça la bien. To ça la maman poto sunga entre nous les jeunes. To tiki ba parents musika to linko ke église te. To profiter ta na be mission to te na be mission et ça la biso bien makasi. Merci na bino tout merci de bozo benganga merci de bozo komela biso na ba commentaire et ça la biso bien et koli sa biso na kati ya Luzolo Pro TV n'oubliez pas bo s'abonner vraiment ba abonnement na bino yango zo koli sa biso yango zo baksa biso ba courage pour na osala ba recherche cette belle image je te passe je te avec appelez-moi monsieur Moutou Rouge que chaque bang merci pour cette fois l'occasion.